Na Zoom Congo please, zoomelage toujours. Esengosala biso makasi na motema koyeba ke botondaka ebele liboso ba etandoke na bino pona kolanda magazine d'actualité na bino Zoom Congo plus magazine ezwe nango musala ya kobendela bino ba information ya musika na pembeni. Tofungula ba édition na biso ya mukula lelo na Zoom flash bipai wap to sela rabino condensé ya ba information est frappé na semaine ndenga kosakana te. Kasi ya mukula lelo la béatification de la presse congolaise nde asali lecture nango pona bino. Bolanda. Bienvenue na Zoom Flash. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki lelo vendredi 22 janvier 2021 ba diplomate accrédité à na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo na cadre ya échange de vœux puis pour na kotel sabango processus ya mise en place ya union sacrée de la nation, notamment identification ya vraie majorité. Nanga mususu esengeli boyeba ba députés nationaux membres ya Fonds commun pour le Congo FCC na Mokuse balongwa na bango na salle ya plénière vendredi le 22 janvier 2021 puis selon bango bazo dénoncer violation en répétition ya règlement intérieur ya Assemblée nationale et pas ya ba bureau d'âge oyo selon bango baza na habilité te ya ko organiser vote ya ba loi pe contrôle parlementaire. Boyeba pe lisusu ki à partir ya lelo vendredi 22 janvier 2021 Afrique du Sud, Royaume-Uni, bapekisi ba arrivé kuna na Tanzanie pe awa na République démocratique du Congo suite à propagation ya COVID-19 communiqué yango ezalaki rendu public le vendredi 22 janvier 2021 et pas ya secrétaire d'État britannique chargé à transport. Na hôtel Assemblée nationale boyebake ba députés nationaux ba adopté vendredi 22 janvier 2021 la loi portant création ya ba zone de libre d'échange continuelle africaine oyo bazobenga na mukuse execraf puis sur 340 élus présents lors de l'adoption de la loi Yango, 330 balobi déjà IEP 8 pambande baboipe des députés s'abstenir. Et c'est que député Chéribin Okende a déposé le vendredi 22 janvier 2021 motion de censure contre le premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Na bureau et Assemblée nationale peut mention Yango et déjà signature il y a 301 signatures ya ba eli national wana nde basango tolengela kipona bino bande ko balandi mbote. Na Zoom Congo please, zoomelage toujours. Direction Ngiringiri Shaba eza ko beba makasi na ndenga kosakana tepe etindi population balela liboso ya kamera ya Musabea. Kinshasa la belle oyo kenda sango lelo oyo ebongwa na ngo poubelle pe eza kopesa pasi makasi na mitema ya petit peuple. Toza awa na commune ya Ngiringiri précisément na croisement Ngiringiri Shaba. Nzela oyo bozomona na bilili ezalaka kaka na mabulu oyo evanisaka ba mai. Eloko ezokamusa makasi ezake atambula ebeti tote mai evanaka kaka na banzela. Ba chauffeur oyo balekaka awa bazonyo kwa makasi na ndenge ya kosakana te. Boka ndenge population balebi. Bon, biso toza juste na croisement ya Shaba Ngiringiri, toza juste na commune ya Ngiringiri. Bourgmestre ya commune ya Ngiringiri osala eloko moko te. Soki liboso ne kutu ya commune dernière salite eza kuna. To comprendre te nzelo bakosala obe bakosala te. Toyebi te so bakosala nzelo mpo mambo eza ya kobeba partout. Oza mambo ya gouvernement tout eza foutu. Mais il faut aller dans la commune, et soit dans la commune, et au sein de l'autre, il y a des gens qui ont aux autres dans la poche. Moi, je suis la population qui souffre. Bourgmestre ya Bumupe Ngiringiri pardon boyo kanapé boluka solution na o etalinzela o po soki bobwaki mabanga ya kayas awa e kozala kitoko pe population bako circuler malamu po ya boye eza kofingisa bakomi na bino pardon bo sala moi eloko po peuple et sepela biso pe magazine Zoom Congo plus tokotika na biso te ko zimele ba faire etali bo soto na ville province ya Kinshasa ti tango bakonti bakobongisa. Na Zoom Congo please, zoomelage toujours. Caméra ya magazine Zoom Congo plus ekitaki kuna na Bongolo précisément na commune ya Kalamu Kasinzela eza ya kobeba makasi pe etindi population balela liboso ya caméra ya Musabea.
tozali awa na veni bongolo population ya koto à part problème ya mai balela kambala ombala bakonzi balukela bango solution pona nzela ti lelo solution ezomaka te nzela ekoma nango lac toyebi te soki topesa yango kombo ya lac bongolo to nini ebongo ntango topusanaki pembeni ya université kimbangiste imenga c'est-à-dire pasi na motema po bosoto na basachet plastique ekangama nango mai oyo elekaka nango te mikolo oyo kutu mbula ebeti te toyebi te soki mpe ntango baperiode ya mbula eyaka ndenge nini population bavivraka na mikolo ya Zoom Congo Plus boyoka déclaration Gambila tu la bumbu basele mbao wapi tu bagombe bayanga wana Gambila so nzela boye vraiment boye ta mitu wanengele ka olo bandeni banda kala gabgani jantima yela biso apola pia ti lelo to mona ka eti aya se soka ba trafic mbongo bwa che ba iso ba biloko ba chino ba chele so na bongolo kuna elo te to ebite to lobi to so lembi pe déjà balu ka so lisa bongolo ba ka da ba motisa mitu ka kobuka na la bilo biso na moto donc olo ba kudu te to ebi so bi je vous n'ai pas raisonné. Bon, c'est évité. Allez, les gars, on va les gars, les gars, boulevard, minene. Ah, les gars, moi, je pas s'occuper là. Ah, exact. C'est maintenant les gars. Ah, voilà, on va s'occuper là. C'est pas les gars, boulevard, minene, limité, 30 jours pour la awa. Pas ça, bango biso. Mais là, il y a Gambela. Bana bango va lire. Bango va lire ça, il va la Gambela ou gars. Il est tout aller à ah. C'est là où on est au Monia. C'est là où on est. Là, c'est mon président maritagé. Alors, il nous sert vraiment au tiers au béton. Au tiers à place d'anglais, il y a des aïtours à bosser aussi. Alors, et où met le béton. Les gens, c'est là où ils ont un terrain depuis le 17e kuna et bien la place qu'à ça. Moi, de l'autre, on a vu ce qu'on a fait ça à partager à mettre la place pour les récits. Donc, moi, il faut mettre ça. Alors, ma condition, mon amour, tellement trop, mais réaction, moi, vous avez de éviter ce qu'on va passer. Opération Kimbopeto ya son excellence Gentini Ngobila Mbaka ekomi nango ndoto oyo ti lelo elati nzoto te po ba preuve yango na esika kin ekoma bopeto au contraire eza ko perdre chaque jour miroir nango affaire oyo toza kotalela peto kozimele yango ti tango bakondi bakozwa solution eyokani na Zoom Congo Plus zoomelage toujours. Population ya bongolo kuna na commune ya Kalamu baza na pasi ya mai boyoka ndenge baleli na micro ya Moussabea. Équipe rédactionnelle ya Zoom Congo Plus toujours na cadre ya zoomelage ekitaki awa na quartier bongolo pona koyeba souci oyo peuple azanango kasi ya pasi ezake petit peuple bazo souffrir makasi na etali mai. Et kamusaki biso komona en pleine capitale pe na commune ya munene lokola Kalamu population bamelaka mai ya salité boye boyoka bango ndenge basololi na micro ya Zoom Congo Plus. Bakondi ya régie de Zoboye bakebozo beta mabe makasi surtout na avenue munene lokola bongolo o ekenda sango eza soni makasi komona petit peuple bamelaka mai ya mabulu boye eza bien te Zoom Congo Plus ekolemba lango te toujours kozimele ba faire na bino ti boko pesa peuple kimia en tout cas ya boye mabe makasi na Zoom Congo Plus zoomelage toujours. Magazine Zoom Congo Plus lokola ezaka toujours proche ya population et kitaki na ville province à Kinshasa pour na koyeba réaction ya population par rapport ya adhésion ya mwana mboka Lambert Mende pe Steve Mbikai na kati ya Union Sacrée boyoka bakino ndenge basololi. Bon, en tant que Congolais ngai nako condamné te koya ya Lambert Mende to na ya Steve Mbikai parce que ba français balobaka nya que les imbéciles qui ne changent pas biso tozalaki nde contre comportement na bango envers chef de l'État, ce qui est na union sacrée.
avec l'idée de s'adhérer na nini qu'est-ce que je peux dire na vision naie bakozala toujours les bienvenus. Bon problème exact biso tozo sepelaka mboke kende liboso, c'est ce qui est capital na bumbu nazo senga yo kojonga simate telemaka nengo telemi wana tolingi ba figure wana lisusu te ba Lambert Mende o banani o to wana te tona ba jeune technocrate ba sisi na ba université sika nanu ba salite tozana ozana diaspora yo za mwana poto benga batu wana ya sika baya ko adhérer na kati ya vision na yo na kati ya union sacrée wana ezali lingomba ya pona mboka ba poste za kuna na ba union sacrée wana bavandela ka kuna mena ba institution tolingi komona ba ressources te ba pie mboko pendant 18 ans basali na Mobutu bayibi batongi basombi banda kuna ba poto babalisi bana na bamboka ndenge na ndenge basali ba compte parallèle partout. Na kanisi mokonzi mboka afungoli yango asali malamu ouverture ya union sacrée, mais comment na ba ndeko wana mibale Lambert Mende tomoni encore Steve Mbikai vraiment to sepeli nango pena mingi te. Pourquoi? Parce que bazali bambuma oyo solo ba travaillaka na Mobutu baye pemeni ya musée ba travailler na ye baye epai ya autorité morale Joseph Kabila Kabange ba travailler na ye na lulingi na bango ya mabe ba induire na ba erreur ebeli. Lelo lisusu bake na ngambo ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Chilombo. En tout cas eloko nakoki kolobete koyebisa mokonzi ya mboka afongola miso. Zoom Congo please, zoomelage toujours. Nayebi ke bozela yango mingi na bandako na bino rebuki na bino WhatsApp show bipai wa bopanza na kabapanzi na bandako po esala bino bien kasi ya mokola lelo vive stabila obongisi nini mpona bakinois basepela mwa moke esala bango bien te. Merci la DG Excellence Makusa. Merci parce que au Simbibisu ba comédien sur la carte chaîne la pression mbote skills alingai artiste El Coupé leader ya la couronne des stars. Taba mi tout là on nani. Oh Joe Coupé garçon sexy. Ya ba uja ba mo mini sa bango moko amonika ya gelo ya Patrick. Oh papa France papa gelo azo kipete ya pour la double sim taba si ba mo mini sa bango moko ta amona otambola tala motambola. Et ce qui va monter, ne va pas la bine beaucoup dans ce cabinet mon mon sopi bino t'as la seconde photo à WhatsApp ne va la passer ba tchara ba profil là-bas on t'as la photo à WhatsApp t'as un Instagram t'as un Twitter t'as un Viber t'as un Instagram ya eloko na website bino mona na bocho coupe e komo kama sabato batu ba kama po nini boy tala siko ba ujana ndenge ba komo otambola o senti loketo nyeke loketo nyeke na sepeli bolanda chaîne bino yango DG Excellence Makusa na sepeli DG Excellence Makusa chokupe yo bagangi zoli kakala mingi eteko omoni tala lenga ba chinois tala ba Nigeria tala ba Uganda tala ba Tanzania. Magazine Zoom Congo Plus et je souhaite joyeux anniversaire na grand artiste kuna na Selemba on a combo ya Sker Bibalobi 30 000 ngombe et kotumbama 15 000 tabac et koliam avec impact na idéologie minou il faut ça la passe bozo ba détail. Congo please, zoomelage toujours.
merci na salon Easy Salem balobi salon etonda mafuta yo wapi bango ne bayambi biso lelo poto présenter bino magazine Zoom Congo Plus kasi naza na moko ya ba représentant na bango awa mbote na onde ko mama mbote mama awa eza salon nini toza salon Easy Salem toza juste na Pigeon sur l'avenue Mama Cissé numéro 18 alors ba spécialité na bino za nini awa na kati ya Easy Salem tosa coiffure nyonso nyonso ba client na biso ba na besoin bazwa to posa las fontaine pose perruque make-up toza tissage sorte nyonso to salaka ni kada biso ba ebele bazwa décider parce que to travailler bien alors pour na numéro ya téléphone ba ba ebité ba robenga bino na numéro nini numéro na biso eza 082 094 19 37 à la fin 082 094 19 37 à la fin. Zoom Congo Plus, zoomelage toujours. Tala ndenge tokomi na suka ba information na biso mokola elo nazaki na sengo makasi ya ko présenter yango po na bino lelo tika na pesa merci na équipe technique au ba travaillaka au four et au moulin pour na koma na banda kuna bino na sima ya caméra Moussa Bea na montage Vive c'est-à-dire là bazo benga mwana suka ba leader yende akumbela ki yango avec impact na idéologie to lo balisusu nini. Merci na DG Excellence Makusa balobi le pasteur de la communication yondo zo côté ba petit po ba tele malboso ba etandoke ba pesela na compte ya Zoom Congo Plus. Soki natangi ba kombola bango te ba konsepe bango na ngai te bango banani. Si la miteka la balobi petite c'est propre elongo na bien levé chez la o bazo benga mikolo yo nzambe ya ba mama mbala ni minene ya magazine Zoom Congo Plus to comme na suka. Merci na patience, merci na fidélité, merci na koyeba ke botonda kaka ebele mekel boso ba etondoke na bino pona kolanda magazine na bino Zoom Congo Plus ngala bino. Toko kabona soki mukete soki tobeta cri de guerre na biso papa. Bengaka na yo mama tongi tobeta cri de guerre na biso. Na magazine Zoom Congo Plus ya musika ekomaka pembeni. Na Zoom Congo Plus na zozu. Ozozu toko zoomele bino ba information ti ya Yesu akozonga ngana bino tokuta lisusu mbala sima soki Yesu Kristo azongi te kimia ya tata Nzambe eumela o mabota na bino bayo